as maman anga qui te poster bon. Bah tu vas pas nous filmer maman anga. S'il vous plaît, courage vraiment. Non, le bango très bien. Et l'autre te voit n'a pas trop naé. Et ça va pour la fali, y a parti. Pourquoi? Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia, chronique d'Inès TV, place à ma solo organique. Bande on en aille tout, botang déjà titre. Nzambe ala la kate. Tout ce que tu as semé, on peut récolter en gona monde. Il faut que vous toujours na respect envers ba maman. Ken piano komi le lokole la. Pierre ken piano o komi le lokole la o bosani. Anga yeba archive za na ba réseaux sociaux. Ozo bosana, ofinga mama ya fere gola. Yo, ozo yo kamote mapasi. Miche sika plase ya fere gola. Makambo olobaki pona mama na e. Kombye defwa oleka kofinga ba mama ya batu. Bambote na tout le monde bo bazako tala ngayi. Bandeko na ngayi ya France, bandeko na ngayi ya Belgique. Bako fifil, bako fiyete, bino tu. Ba golona, ba goloise. Bino tu, ba obo linga ka la bonne. Analyse. Bino ba obo linga ka chaîne ya chronique d'Inès TV. Na makambu nyoso na salaka. Na kosenga na bino bo like video. Bo partager video. Bo commenter ce commentaire eza. Puisque awa. Eza. E komi tanga ko remercier Nzambe. Komona ke. Tout se paye ici ba. Tout se paye ici ba. Mutu nyoso afinga mama ya batu. Oza ko bosa na ke. Mama na mwana bazalaka na cordon ombilical. Connexion ya mama na mwana eza connexion oyo muta oko yebate. Kobota pasi yo mama yo kaka kobota nako les na nako mesa mwana libele. Nzambe ye moko ayebi pasi wana. Mende kona biso ken piana telemaki pona ye bawaro bako proteje ye fali aza protection na ye aza obligé kofinga mutu nyoso. Lelosika Kazadi ndeko ya Kofi Olomide a poste photo ya mama na ye kola ki se kaka soki ezalaki mama na yote oyo na poste nde lelo ozaka kana na nini na prison. Heureusement ke mama ya Ken Piana sage kele ayaki kosengela Ken Piana bolimbi parce que Ken Piana zana mutute a part makambo asalaka azana mutute. Batu ya poto bandekone ya poto ya Londres ba Angel Muswahili ba soki ba nani wana nyosu ba sundola ye. Me abosa nike ezana mutu moko bo yake kosove eza mama na ye. Grasi ya mama nende lelo toza kolobela Ken Piana. Me soki lelo akomi kolela ke ba publie foto ya mama na ye. Kutu ba publie foto ya mama na ndenge ya bien. Me ye afinga ba mama ya batu. Afinga ba mama ya feri. Mais lelo akomi kolela, akomi koloba bilobela. Na pasteur ngefa azako bosa na azako kota bikotela, azako loba bilobela pona ba verset biblique. Azo bosa na ke mutu abande ko finga deja eza Ken Piana. Se ke soka lobi ke mutu oya fingi papa selo makie. Mutu afingi mama ya mutu eza deja ebandeli ya kolimwa. Eza mulili deja ezo kota na vi na ye. Se ke Ken Piana zalaka na vi lisusu te. Puisque afinga batu. Afinga batu. Tina matanga ya Joski Kiambukuta. Achaba mikro. Po batuba loba mabe ya Kofi Olomide. Na ebite soki Kofi Olomide asala nini na vi ya Ken Piana. Kofi Olomide oyo. Aza monument. Aza legende. Mef Ken Piana asala kamwae nyoso. Akre chakaye kaka. Akre chakaye. Memu nene ya Kofi Olomide par surprise. Abenga kaye. Basololaka. Basalaka ba emission. Na comprena kate pourquoi Kofi a permettre ka biloko ya boy mwana muke ya boy mwana empoli mwana oyo azangi vraiment conscience azanga conscience azako se permettre ko kuzala pembeni ya Kofi Olomide na comprena ka situation wana te mais eloko na ngina lobela ka kawa eza video ku tout temps se kosala ka 4 minutes 5 minutes Ken Piana efe kofinga ka batu sa ko réfléchir efe ko lobaka makamu sa ko tourner langue na yo 7 fois. Un jour, au kofuta ba masumu onyo soza ko sala. Moi si na yo, tu te souviens, moi si na yo pe akende ki na mama na yo, e pa ya Kofi Olomide ko senga pardon po ba libere yo.
moi si wana soki za ko permettre yo chaque jour oza ko zonga kanandaku boza ko finga kabatu aza ko permettre ozonga kanandaku boza ko sepela boza ko lia boza ko seka boza ko mela mwana mwasi wana pe aza ko induire yo na erreur puisque mwasi normal oza ko mona makambu mubala ne azo sala na ba réseaux sociaux na ba place publique aza ko pesa yo conseil ete seke aza ko asimia makambu za ko sala soki aza ko asimia makambu wana lelo mukoleko kome lo lisusu moto moto pa kofi mama wana lisusu mwasi no eske ako kende lisusu ko senga pardon puisque akende ko senga pardon puisque ozala ki na situation critique mais après libération na yo aza ko permettre yo aza kutika yo o continuer na même makambu wana eske ozala su capable ako kende deuxième fois pa kofi ko senga la yo pardon ta wana ozala ki na zemi il faut ko yeba ken pia na mwasi no ozala ki na zemi ta musuba mawanyoso wana nde sala ki kofi a libere yo avec mama na yo lisusu na minute yo se mwasi no ozala na zemi ke ake pa kofi ko senga pardon bino moko boebi ke basi balinga ka kofi lo mide basi batomba ka facilement liboso a kofi lo mide soki mwasi na osika ke ko kwea amoureuse ya kofi lo mide oko sala nini puisque Kofi azala ka levier bugare azana banzembu oyo karisa ka mitema ya bana basi azana banzembu oyo basi ba krakaka soki basi bazako krake na ba titre lokola rida mu banzembu lokola mulerengo banzembu zongi lelo banzembu lokola miss de miss banzembu lokola alidor est-ce que moi sina ko tenir coup ken pia na kanisa mukolo bakangisa yo fali azalaki abungaki bawari oba oza ko kanisa oza ko zwela ba vie sima na bango bazalaki wana bazalaki pre mais mukolo batia kio na boloko babungaki mukolo bakangaki yo bango nyoso bakimaki na bango bazalaki lisusu te ozalaki yo moko liboso ya ba juge ozalaki yo moko liboso ya Kofi Olomide ko fali pou pakimaki na États-Unis soki na Europe fali azaki ko sala bisengo na za ko sepela yo za ko lia vungule na prison ko kanisa likamwana au oza ko sepelisa baba fani afali ozo sepelisa bawari ozo sepelisa pe fali pou paye moko eza la fali mtu aza kutinda yo eza la yete je te jure mukolo ko zwa probleme bakozala te puisque bawo baza ko sepelisa ozo ko sepelisa na réseaux sociaux ebele bakotindela kana bango pe yo mbongo te tala oza soki na plus de 100 000 abonnés soki bango tu wana ba supportaka yo chaque jour $1 ndoza musika mais bango baza wana pona kotala yo kaka koyoka ba délire na yo musu baza ko encourager yo po kota na okota dale mali musu baza ko linga yo za ko loba makambo ya mabe me mukolo ba ko kanga yo ken piana mukolo ko kota boloko Kofi Olomide fo ko ba kazana ba connexion place nyoso aza camarade ya ba président aza camarade ya ba ministre aza camarade ya ba député ya ba maire aza camarade ya ba généraux ye azana kilo kutu koleka president na biso ya Congo. Oko fi boza kosakana ne wana. Azana ba Valeri moko obino boza kosaka. Boyebi kutu bozo sala kaka sambla me boyebi Valeri ya Kofi Olomide. Mukola ko chabino na prison. Mukola ko chayo deuxième fois na ako chayo loboko. Je te jure ken piana mama na kuta koyaka lisusu te. Mwasi na yako pusa na kati. Eko zala yo ko fali pou palero obi keza mame mame na kebite ke fali azana ba connexion na ba connaissance ko le Kofi Olomide mukolo ba ko chona prison mukolo ba ko kanga yo ken piana eloko na za ko loba oyo kanga dati ya lelo nga na za na nga mutu simple na za peso ka conseil ofinga ba mama ya Kofi ya Ferigola o denigra matanga ya mama ya Kofi Olomide yo kaka makambo ba mama ya batu oyo lingite ba oyo basala ka competition na nana ni na fali pupa pona yo ba mama na bango ba papa na bango baza eloko ti Mwaza ko bosa na ki nyoso za ko loba e ko zongela ko mukolomoko nyoso za ko loba e ko attraper yo to loba ka mingi basoli bazalaka éduquer basoli bazaka na respect mais c'est la première fois que na mona mutu ya muswahili ya moins intelligent mutu ya muswahili o ya za mal éduquer par rapport na ba misusu oza mutu ya liboso na bande ko no banje muswahili mutakala libanda penza na ba niveau ya Londres bazalaka mwasi ya ba vitre bino famille mobimba boza na respecter boza na etike moko te ya kolobake awa nazo lekisandelo bozo ye bate koma ko se comporter na ba situation bino bozo ya kaka biyaya nde kono mobali pe ndenge moko na niveau ya Londres kuna désordre na désordre mutu ba masanga mutu ba désordre
Et là, on a ça pour le bas. Yomoko yebi. Soki oza pena mutu éducation, oza sir na, oza fier na éducation na yo. Tala bandeko na yo mutu lokola makizembe. Soki Angela, Angela Muswahili. Tala mwasi wana, tala comportement na ye. Zalana na bo moto. Soko lo baga ya akoli sa yo, mais tala façon za ko se comporter. Ndeko na mobali pe, tala façon baza ko se comporter na Londres. Eza ko bimisa image, eloza ko sala ba makambu na ope na télévision, tozo mona ke éducation na bino za la kabongo. Éducation na bino za la kaboyi. Soit disait que koli na pasi batu nyoso na mondo muto akoli penza na bomengo na Congo azate to eza bato bakoli na débrayage baza ko se débrayer, mais ce n'est pas cela ne veut pas dire que okoli na pasi ndio ko sala n'importe quoi pour réussir. Ba muto lokola fali pupa akoli na pasi nyoko yomoko yebi azape impoli, mais aza na ligne na ya conduite au monde atikala jamais ko finga ba mama. Batu nyoso za komona na ba réseaux sociaux, mutu na mutu azana ba façon ya memela kama makambo. Mais okomona batu nyoso kote ba mama batu na bazana ba réserve. Ere komi makambo ya basi batu bazana ba réserve. Mais yo réserve zati. Eza la ebembe ya mwasi okofinga. Mama ya fere ofingi. Ebembe ya mama ya kofi ofingi. Makambo nyoso ya kofi olomide il faut kende na ngoni na négativité. Makambo nyoso ya fere oke na ngoni negativité kaka pona ko sepe sa fali, mais erozo kota ka boloko fali azalaka na ye absent, erozo kota boloko fali azalaka na ye te amelaka ba vin azomela ba chicha na ye ba diamba na za komela bisika azali, mais yo zaka kuna na vungule o sandra kaza de likambo sali. Soko tali bien afingi pe mwasi mama na yo te batunde baza ko finga parapona nenge yo pe ofingaka faso ba finge liyo mama. Sika banda kozala na esprit ya retrospection na introspection makambo salaka ero finga ka ba mama ya bato bango pe bayoka kapasi faso yo yo ki pasi. J'espère que kotika oko stopper ko finga ka ba mama ya bato faso yo ki motema pasi faso komi kolela na ba place publique. Je suis sûr que oko reconnaître grandeur pe ya ba mama misusu oko pesa pe ba mama lelo valeur parce que bango pe babota bana bashoza kufinga bazam ni ndenge moko na mama na yo bango tu ba mama babota pasi o ba mona ka kubota yango pe mama na amonela pasi. Respect faut za la na kote nyoso respecter ba mama, ba mama bazana droit ya respect puisque ba pesi biso vie, ba pesi biso vie, ba pesi biso pe maso toza ko vivre lelo c'est grâce à ba mama 9 mois na libumu et puis ko kende ko bota yo ce n'est pas donner n'importe qui. A plus.